utiliser ça avec le temps. Amen. Il est temps d'écouter la parole de Dieu. Tozo Sambela. Tika moment na maboko na nzambe. Voir le message de ce matin. Sambela pona motei. Zamba salela ena lolenge moko nzamba bongisaki. Tobondeli nzambe bondela. Merci pour natango nkolo yo linkolo bela biso. Merci pour na mitema na biso yozo bongisa. Et merci pour te okokonza tango pour ta gloire. Lokumu kembo ezonge paina yo tobondeli bwana kombo na Yesu. Betolo bibiso banso. Amen. Amen. Totikali ya kotelema tozo yamba motei na tongo na lelo azo pusana. Pasteur Georges Diapoli, Oyazali, pasteur titulaire à église locale Sepko Lemba Matete, Tobeteli Kolomaboko. Alléluia. Ce qui est au Coco Vanda, ce qui est au dépentre Nangaï. Tuzongisi matondi mingi pai na nzambe apesi biso ngolo ya kotelema liboso na bino pe topesi merci na bakambi bapasteur po bakoka kotia biso na molongo na baprogramme oyo. Vraiment topesi bino merci pe topesi lingomba merci parce que ondimi bozala wana mpona koyoka biso tokoki te kotelema liboso na bino. Tika nzambe apambola bino. Amen. Bien-aimé, na tongo na lelo, na lingi kolobela, profitez de la visitation de Dieu pour la vraie adoration. Le thème de ce matin, to lingi kolobela, sokozana kaye, comment? Sokozana bloc-notes, comment? Profitez de la visitation de Dieu pour la vraie adoration. Kozwa bomengo ya botali ya nzambe pona kogumba melaye. Tuzotanga maloba na nzambe na Juge chapitre 13, premier verset au 25e verset. Juge chapitre 13, premier verset au 25e verset. Juge chapitre 13, verset liboso qui nous a versé la tukmi balina mitano. Bonda kotanga tokozwa kaka verset 16 au verset 20. Nazo si la motonyos afungola Bible na ye, je suis tellement patient. Soyez na Bible fungola. Bongo totanga. Tangu yo moko zotanga makoma miwane kota na miso na yo esimba motema na yo. E yango nde komema biso na kogumba mela kolo ndenge bongi ndenge ya lingi. Juge chapitre 13, verset 1 au verset 25. Vous y êtes? Totez-les, s'il vous plaît. Tokogo telema, on a respect kaka lilo bananzambe totanga. Bolimbi sanatanga na français. Verset 16, verset 20.
répondit à Manoah, quand tu me retiendrais, je ne mangerai pas de ton remet. Mais si tu veux faire un holocauste, tu l'offriras à l'Éternel. Manoah ne savait point que c'était un ange de l'Éternel. Et Manoah dit à l'ange de l'Éternel, quel est ton nom afin que nous te rendions grâce quand ta parole s'accomplira? L'ange de l'Éternel lui répondit, pourquoi demandes-tu mon nom? Il le merveillait. Je ne sais pas s'il a répondu à cette question. Il est merveilleux. Manoah prit le chèvreau et l'offrande et fit un sacrifice à l'Éternel sur les rochers. Il s'opéra un prodige pendant que Manoah et sa femme regardaient. Comme la femme montait dessus l'autel vers le ciel, l'ange de l'Éternel monta dans la flamme de l'autel. À cette vue, Manoah et sa femme tombèrent la face contre terre. Amen. Devant dire s'il vous plaît. Bien-aimé, le solo ezali kolobela moto yo tozoka mi kombo na Manoah bazalaki na mikakatano kobota bongo moto moko abimelaki mwasi liboso ayebisi eke okozwa zemi okobota mwana wana pandaki ozana zemi komela masanga te e makambo ebele asengi ye e mwasi akomprenaki te azongi na ndako ayebisi mobali na ye mobali alobi esengeli nga nakuta na moto oyo bazwaki ye lokola moto moko ordinaire ntango bakutani na ye ntango moto wana abimi lisusu mwasi wana mwasi akimi mbango akoyebisa mobali alobi aye lisusu yango wana nesiko totangi po Manoah alingaki alambela ye aliesa ye alobi te nga nakolia te. C'est ainsi que Manoah peut comprendre que l'ange de l'Éternel a koliate asenga lobi salambeka. Manoah bako bongisa hôtel bako tumbela nzambe mbeka bako pesa offrande bako kumba mela nzambe bako adorer nzambe parce qu'ils ont réalisé que c'était la visitation de Dieu. L'ange de l'Éternel, quand vous lisez la Bible, okomona bisika mingi ange mususu azalaki kondima bagumba melaye ange mususu azalaki koboya bagumba melaye oya bimelaki Marie aboyaki bagumba melaye parce qu'azalaki ange Gabriel mais oya kutanaki na Josué andimaki bagumba melaye parce que Josué gumba melaki abi Yonan abi ngana azali le commandant de l'armée de l'Éternel oya kiti andima ki bakumba melaye awa pe angelo azondima ko kumba mela yangona Manoah comprendre que oyo azanzambe alléluia a comprendre que nazui visitation ya nzambe akumba melie tamba batongi hotel ba milinga wana zo mata angelo wana moto wana akoti na milinga wana aso mata na milinga wana. Alléluia. Nalingi koyebisa batu moko bozali yao que soki lelo boko sala hôtel nesika oyo esiko ye bongwa na sanctuaire et il y aura la visitation de Dieu. Esika nyonso bana na nzambe basangani esika nyonso batu kumbisa nzambe nzamba ko mimonisaka soki nzamba ye kotala batu na ye bato mususu tozana bango na lisanga bako mona nzambe ote bako simba yete bako profiter na likambo yote bako sosola mozindo na yango te bako bima pe awa kaka ndenge bakotaki pe bako bima bongo tandis que bato mususu bako profiter na visitation ya
nzambe pe makambo malamu esalama. Bien-aimé, Mateya oyo tamba pesenga sujet que tozolobela adoration, za mokolo adoration na bana ko kanisa que na Kinshasa, je ne sais pas si vous serez d'accord ou comment, chacun a son jugement. Na Kinshasa, batu baza trop religieux, mais ne sont pas spirituels. Batu beli na Kinshasa, bazo sambela, ils sont trop religieux, mais baza penza spiritualité, ba oyo penza bazo kota na adoration en Nzambe. J'ai remarqué batu belé okoyoka na église balobi to komi na adoration. Batu belé ba fabrika adoration na bango. Ba culte komi une fabrique humaine. Oyo batu ba sali bango moko. Moko mususu na mona na culte kuna balobi to komi na tango adoration batu bafukami. Na moni batu mususu bafukami po to komi na adoration. Nga nazotu na pasteur bafukami po na nini? Po to komi na tango ya adoration. Makambango compliqué. J'ai remarqué encore une autre chose. Soko vandi pembe na mutu moko azo sambela oyoki ye kuna zoloba Seigneur Elohim Adonai yoza pembe na ye ata soko yebino makamba Adonai yango te ata soko yebino Jehova Rafa yango te yo pozwi eza lokola kituntu yo pozwi yango Adonai makamono koloba tango batuni obimi batuni toyoka ki oloba ki Adonai Adonai ni kasi zoko yoka te batu bazoloba Adonai yango na zolobela biso batu bele bazokumbamela nkolo basimbi kolo yango te bamoni kolo yango te bayebi kolo yango te. C'est pourquoi, bien aimé, Nganina Lobanin, la vraie adoration commence par la visitation de Dieu. La visitation de Dieu produit la contemplation. Et la contemplation produit l'examen du soi. C'est ainsi que louange kobima. Ce qui m'ont visité Motowana akobanda kotala nzambe wana azako contempler ye azako tala mozindo na ye azotala ba face na ye na sepelaka mingi na ba mure mususabi oh soki natali zolo na yo on dirait nangina lobate lokola yo lobaka na suka wana yo moko yebe olobaka soki natali elongi na yo soki natali suki na yo net na monaki na cantique de cantique abi so na tali suki na lokola ba poil ya ba meme wana a comme une étape ya ko contempler Jean lobi oyo azalaki na bandeli oyo azalaki na bandeli biso to monaki ye to simbi ye to tali ye to sosoli ye to yeko kombo to lobi aza mwana na nzambe. Parce qu'ils ont traversé cette étape de contemplation. Et ensuite, la contemplation entraîne l'examen de soi. Et ensuite, ememaka louange, et action de grâce, adoration. Et on a bien aimé que ce qu'est la visitation de Dieu. Et l'okoni nango visitation nzambe. Nzambe azalaka na biso tango nyonso. Tango
tozali kotambola tango tozali kozala ndenge tosangani boye nzambe aza na biso bakolobela visitation ya nzambe te po nzambe azalaka nzambe ata mokolo moko te azala absent azalaka na biso mais bakoya kolobela visitation de Dieu lorsque la présence de Dieu devient vraiment la manifestation de Dieu par ses œuvres. Ce qui semble à mimonisi dans cela misala na ye. Bien aimé, ce qui nous semble le kiawa. Est-ce que nous pouvons compter les anges qui sont présents dans ce culte? Est-ce que autant ba angelo baza présent à Kito? To ba lotang. Au moins combien? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, c'est trop. Mais ils sont ici. Bah, angelo basaliawa. Mais lorsque tangu misale ko banda, soki misala nzambe bandi, makamu e bandi, nguyana nzambe moni samina batu nyos polele, c'est à ce moment-là batu akoloba nzambe aye ko visiter biso. Visitation de nzambe zali la présence de Dieu observée par les hommes. Oyo batu suko ba moni. Il y a un livre, dis-moi comme les anges en mission. Ba angelo ba bimela ki na chambre. Alors, oza ki commanda ba angelo wana, a telemisie azola tsai tala ba angelo bena lopango na yo, ba ye ko batela yo, ba ye ko kengela yo. Ya tuni angelo wana. Mais pona nini bino bo mi moni sakate boyaka epa na biso te. Angelo akamwe ayebisi abi o. Tozalaka na biso tango nyonso tango zokota na mikakatano ba angelo nzambe bazali bazo accompagner yo mais seulement awa nzamba fungoli yo miso po mona ketozali alléluia à ce moment là muto azo kamalobi j'ai été visité par Dieu. Donc la visitation de Dieu c'est la manifestation de la puissance de Dieu. Oh, bien aimé, il y a quelques exemples de la visitation en Zambie. Sobozuli solo ya oto utanga. Manoa na mwasi parce que bazaki na mikakata na kobota. Nzamba ye a visité bango. Nanzela na angelo wana alobi bokozwa mwana. De la même manière Marie angelo a qui visité ye. Alobi na ye, il a comprendre que nzamba taliye. Tant que vous avez un moment difficile, ce que vous avez les bien-aimés, il y a profiter de la visitation de Nzambe. Tant que vous avez traversé le moment passe. Tout le monde a l'issue, visitation de Dieu devant le combat. Le combat physique. Le combat spirituel, Nzambe pas bimela kabato na ye pour apesa bango makasi. Tozwango na kaya Josué. Vous vous rappelez encore de cette histoire? Josué. Nzamba lobi bokozwa mboka ya Kana. Bakomi pembe na Jéricho. Bengi kota Jéricho parce que bitumbe banda amoni type moraye. Alataki bibundeli nyos. Tangoye Joshua Mounier le roi zaki muta bitumba abimi pa babundana ye e mutwana atuniye Yonan Joshua ko tunaye Yonan ya ko zong salobi ngana zali commandant ya Yahweh na kiti mais nzamba zalaki na Josué banda kala mais mbalo azolo banini alobi na sani ni na kiti elingi ko banini elingi ko bake sikoyo makambo etalibino bato ngana kokotango alléluia makambo etalibino bato ngai no sani ni na kokota na sala kaka na kipe makambo likolote makambo eleki mayele na bino makambo eleki makasi na bino mesiko makambo bino bozo bika ngana kiti na komi lokola bino na zala na ngambo na yo na bunda na yo elongo olonga bitumba alléluia
Oh soki bazo kanela yo na musala balobi okolongwa. Oh soki na bondoki miango zo bongisama contre yo yaya ngana lobaka nazana posa ya bademona bandokite ngana zana posa nzambe posoki nzamba ina ngambo nanga bitumbe sala lolenge nini ngana kolonga parce que azana ngambo nanga. Alléluia. Mugo mususu na butu nyao moka bando la pembe na fenêtre na biso nyao bando lela mwasi nanga ya lamuki ayibisinga pasteur zoyoka ngana bina zoyoka abandi prière en tout cas na ndako na biso soki soko zaka ndoko bongwani pese to museleke to kufa mwasi nanga oh pasteur zo monate museleke te fo nzete zani abanda prière na nyao wana ngana motema na zoloba soki nanu abondela mwana mokonzi te akobanda kobondela nga nakolamuka te nakolala kaka nalala nalamuka naza na bomoi. Alleluya. Na raisonna likambo oyo ngana nzambe na naza na posa kobatela moninga ye to ngai noka bino bolobako mi batela nzamba sani bo continuer komi batela ngate ngana zana makamuso ezali nzambe fa sala ngai na bombama na sima nzambe nazo vanda ne likia nanga nazana posa koluka nzambe nanga soki bitumba ye soki na yebi ke nzambe zana ngambo nanga na kokoma makasi. Alleluya. Na katia ba combat spirituel visitation nzambe zali na tina mingi likamusu ezali bien aimé dans les affaires na katina mombongo na katina activité ya vie ozo sala pozo musolo tozana posa ya visitation ya nzambe po nzambe ya ala kisake na zana yo ozwa makasi ata soki mombongo ne kwei lelo okolobi lokola nzamba zalaka na ngai lokola na mona na kutana kana nzambe ata na kwei siko na kolamuka lisusu. Alleluya. Batu moko bakota na pêche baloba butu mobimba bazwe lokote na tongo nango balembi bamoni yanke moko aye ayebisi bango bobwaka munyama na kati nebale bozonga lisusu nebale bobwaka na mozindo. Pierre alobi tolobi butu mobimba tozwe lokote mais lokola yo lobi mwana mobali azalaki misu makasi ayebi koprofite na visitation nzambe lokola yo lobi tokosala bazonga bafaire échange bazwa bambisi ebele na biti so bateka ngo combien so basala nini so basomba nini na mapango so biloko ni basomba soko zana kata mombongo ozana kata bafaire ya ko séparer tes vie chrétienne na bafaire na kata vie chrétienne il y a des affaires. Alléluia. Mombongo makambo ya koluka mbongo ezana kata vie chrétienne ozana posa ya nzambe aya komi moni sepai na yo po o changer lolenge na komoni la makambo. Tokomona lisusu Jacob bien aimé tozana posa visitation de Dieu lorsque notre avenir est flou. Soko yebite kozala nani des jeunes soko yebite bokozala nani oyebite kozala nani tozana posa nzamba mimonisa. Alléluia. Tozana posa nzamba mimonisa. Jacob akimi ndeko na ye kwake ba tatane ya pambola kiye me mukolo oyo akolala amundi nesika lalaki wana échelle moko emzali ba angelo bazokita bazomata nde vie na ye changeaki façon ya komona la makambo changeaki ayeki ko comprendre que oyo ezali Bethel siko naza na nzambe. C'est comme ça vie na ye komaki clair. Bato ebele nzoka nde na mokili oyo baprofita na visitation nzambe te.
bato bele. Yangwana Yesu na mukana nzambe na Luc chapitre 19 verset 41 verset 44 azolela na Jérusalem alobi soki boyeba ki tango ekomi sikoyo. Alobi tango nzambe yaki ko visiter bino boyeba kite. Bato bele basundola Yesu. Bato bele basana l'église mais bazo profiter na visitation nzambe te. Bato bele bazo sambela bambule bele basa ba chrétien mais ba profita na visitation nzambe te. Ba profita te tango nzambe mi monisaka na ye. Ogogoye bela bango soko moni mutazo tambola na via péché. Ayebi ko profiter na ngolute ya nzambe. Oyebi ke via péché esi pakabatu misu po mona kolote. D'ailleurs Bible lobina 2 Corinthiens chapitre 4 verset 4 lobini que Satan le dieu de ce siècle asanini il a aveuglé pour batu ba ko sosolate. Et batobele ba kangami na lo sambo o ezali sans Dieu, une religion sans Dieu. Ezo za na ville qui chasse belé. On a tourné comme soit bien quelque part. Matin ngezalaki, matin ngezalaki ba lien démoniaque, ba blocage démoniaque. Yonga na zotuna binope. Na tuna ki pe na église na ngai na zotuna pe batu nyonso. Nana pesi bino nguya ya kobenga na ba démon. Nana pesi bino nguya obenga na ba démon. Nana pesi nguya osenga moto ekita. Nazoka batu nyonso moto. Est-ce que moto zokita? Omuni batu abeleli moto. Tanga zobela bongo na ide na ye tata mo image ya tata mo simu tozoleka. Po tata mo sasa doki. Na ye biso sisa ko benga moto wana. Keno tola tata mo asi azaka kakufa te azaka. Batu bazo sambela basala motema moko te oyo nkolo visita bango. Bakutana na nkolo te bazo senga moto nine ko kita. Sous l'église, bana adoration bazo auto comme na tanga adoration na muna bango bake ngai ontuna ki yaya nana yebi sibino bo adorer nzambe nana pesi bino kas pouvoir ya ko adorer nzambe yango ngana nazolobela nani moto ya koko benga na ba démon oyo nzamba pesi pouvoir ya ko benga na ba démon soki muto abongoli motema te akoki ko benga na ba démon te na moneki ndeko nanga mwasi bayeke ko fini na butu na tongo azo ebisanga biya papi de na butu lelo bayeke ko fini nga kingo tango na lamuki wana na belili kaka komba Yesu ndenge yolo baka kaka Yesu pona ye ndenge ngai na loba lokola yoka ngana baka Jésus au nom de Jésus ye pas lamuki au nom de Jésus. Les gens qui n'ont pas connu la contemplation et l'examen de soi bazo koma kokuma melanzambe e ko uta wat maloba wane ko uta wat mwasoyo mubalo azo kumisa mwasi ne pas monaka zolo na ye pas monaka suki na ye pas monaka soki nini mais yo zo kumisa nkolo omoni ni kolimbisanga soki na kate elana bino adoration souci nanga ezali tozonga na vraie adoration, l'adoration qui vient du cœur oyo uti na motema moto na kutana na nkolo
Yesu esuki wana te ezosenga lisusu moto wana mbala na nyonso aza na besoin ya visitation ya Nzambe mpona likambo songolo pakala na moma songolo totamboli na nkolo une semaine 2 semaines o na likambo mo songolo kolo soka moni kambo za makasi akobimela yo angoyebisa bi mari keba tokomi na esika boyo omoni yo po changer façon na yo. Yamwana bien-aimé dans le Seigneur, ce que moni kolo bimeli moto est souvent bato nyonso batalaka kolo na siko na manoa tango kolo bimeli tango comprendre que ezali oyebi tango moto na boy kolia à comprendre que oyo ezali ange de Dieu de l'Éternel aye agumbameli kolo adorer kolo aye lié adoration offrande aye lié holocauste et na tant kolo zo mata ange wana zo tombama mano wana mwasi na ye mutu moko te ayebisaki ye tokomi na tango adoration bango moko basani bakwei na mabele parce que lekelaki bango soki motema moto tombwami na présence en kolo bien aimé oyebi ke bokozala nde tozali bo tokangami makambo oyo komona oyo eza pembeni akomona yango te yango na bato mosusu bakweyaka na mabele omoni azobaluka na mabele omona yo papa diacre mama diaconesse okoya pembeni na ye mama toza na misoni biso na miso tosalaka boye te makambo yo ozoloba ye azomona makambo mosusu ye azorealize gloire ya Nzambe zingi ye ekomisi ye bilobela mayele esili ye akomi zoba atalita lati nini atalita aza nani na mokili azotala oyo amoni ye aleki monene na ye aleki mozindo yango na kwei na manase yamoni papa moko aki omona abenge ngai réunion biso mibale ayebisinga bi pasteur nazoremake mikolo na misoni toza susu te babaptiste bokotisi biloko bino bapasteur boye sikoyo bokotisi biloko ebele nalobaki oza na raison papa parce que mutu na mutu amesana ndenge ya kosambela nga mpe nazaza na courage te napelisa bato wana oyo bakweyaka na bato bagangaka makasi moye napelisa bango eza te po soki tokomi na adoration mutu na mutu aza na manière oyo Nzambe aza komimonisa na ye omona mosusu akoganga mosusu soka mona badanse mosusu oyo ebimaka na baeglise ngai na kambo yango ngabi Nzambe oyo dansa ndenge nini yaya po comprendre danse wana fo zala mutu wana alléluia po comprendre danse mutu wana azobina il faut zala mutu wana makambo ya moni etindi ye lokolo ezala l'église bato baseganga ba pasteur ayeba kobina te na ndako mwasi tanga seganga na yeba koyemba te nga na yebisa bango nabima na gamme nazala na gamme nazala contre temps nazala na temps nga naza kuna te problème na ngai eza likambo nakumisa Nzambe ata bino nyonso bokeko toyo nga Nzambe azomona ke mutu azomona makambo mosusu alleluya yango likambo utaka na adoration moto ya kuta na nkolo abandi ko examiner abandi ko sosola yango na ko contemplation abandi ko sosola ye soka sosoli ye akoya kosala examen de soi atani na bomo na bi na kokite so na kokite ala kwei Jean-Baptiste alobaki nini abi moto ezoya naza dignité ya kofungola balasa ye alobi naza dignité or na culture juive soki mopaya moko ayeli yo alokumu fo zwa serviteur na yo olobi sukola ye makolo kola bango baza na mabele ya bapoussière mingi soki atambola koti na ndako na avant oyambe na salon na porte serviteur ya roya asukole makolo oyambe na tapis mais Jean-Baptiste alobi tala mutu azoya
eza kutu makambo atikila serviteur te. Même nga mokolo ndako nazala makoki ya kosimba lase na ye te. Aza nani likolo koleka. C'est dit Jean-Baptiste akotaki mozindo moto yo. Alors ebimisele bilobela wana. Yango na bomoni bien aimé. Soki muta kute na visitation ya Nzambe a profitaka nango. Et parce que et transformaka via mutu. Na sima ya kokuta na nkolo. Na sima komona nkolo. Mutu atikala kandenge moko te. Vi na yesa nini échanger. Tu es mbeki pasteur moko ayaki kote ba jeune na retraite bazaki nango. Ba ke retraite. Pasteur na teki bien. Tanga teyi abando bondela. Ba jeune belé bakoyaki. Bakoyaki basalaki nde bakosa baluki na mabele makambe belé. Après tant ba bimi retraite ba yebisinga bi papa na retraite ozalaki Nzambe amimunisi makasi kinganda koyaki kinganda ngana yebisi bango sikolo kola bokoyi ngasiko na vandi nazo sila na mona vi na bino sanini échanger pour ceux qui muta kutani na nkolo soko zo parla langue parce que kutani na nkolo bongo zo tambo na kindumba yaya okutana na nkolo te langue wana o fabrika yango ozwango to yebite soko zo ke pa na Nzambe vi pesa nini fosa nini échanger parce que ko bongo la motema na biso ko tambo na crainte ya Nzambe c'est l'adoration même. Dans Romains chapitre 12, verset 1 au verset 2. Si vous lisez ces passages bibliques. Je vous exhorte donc, frères, par la compassion de Dieu, d'offrir votre corps. Donc, c'est-à-dire, et tambol na yo. Oyo kimi masumu bien aimé, et ça, adoration mobimbangoana. Yama surtout sangane sika oyo. Bien aimé, ba oyo ba kima masumu. To bandi ko gumba mena Nzambe. Bien aimé, boko mona bilembo Nzambe ne siko. Malheureusement dans nos églises, ceux qui m'ont prophétisé, bagota la terre tambola ndenge nini. Omona batunyusu bakeyo prophète Nzambe. Nzambe na ngai. Il y a un prophète moto na passé na boum a ventrier basi belé mingana za kumituna ndenge nini bato bazolanda prophète bazomona teke prophète angrosa ki mwa soyo prophète angrosa mususu kuna nazo tuna bino bomona ka to bomona ka te bino ko bosana bino bien ngana zo souffrir kuna ban Nzambe okumuna azana kingani otali kingani na prophète yazo kende omuni fina ye penda to tambo na péché sokaza mosana Nzambe ndenge nini fina ye changer te. Alléluia. Ngana za mwana Kishasa na kina watu zaki na bangange bele bandako bangange zalake bele mikolo na mona subandako banganga ngote kende wapo ezali ekende wapanda wanganga nyoso mais eloko na kamwe brusquement un grand nombre de prophètes mati ba prophète ba combien ebele banganga basani ni ba diminuer. Qu'est-ce qui se passe? Bien-aimé, la visitation de Dieu et même à une adoration. Tant que nous même mon adoration, pour bilakanyo ensemble oko profiter na yango. Parce que ce que talié, olobi ya solo oyo nzamba laki na kozwa yango. Yango ne komema yo na kukumba melankolo. Ba bilakanyo ensemble. Obi solo ya Abraham. Apesa nzambe mbeka avant bilakana ya nzambe. Abraham ayambi batumisa tubaye pa na ye. Apesi bango biloko kolia basolo tant bangima bima balobi to bombela Abraham bayebisi Abraham ke mwasi na yo akozwa mwana mbulo tokoya akoya. Expérience wane memaki Abraham a s'accrocher na bilaka na Nzambe yo oyo Nzambe sa peso bilaka
simbango. Ata sokomoni nzoto no baniko nuna, simbango. Ata sokomoni mombongo ne baniko kita, simbango. Ata sokomoni benemi, pembe na yo na musala, na butu, bazo telema po ba bundisa ba boma yo, simba bilaka wana, yango ndeza elonga na yo. Amen. Yango soko komi na tanga bitumba, bandana ko kumambela nzambe. Soko kumisi nzambe no wana ko, okumisi nzambe, memba nganga basala yango. Bato bazamba kisi. So anga sala ba formi na ye, akena na nzungu na ya, azuma kasu, abwaki. Biso za contraire. Na kena na bana okumisa na nzambe. So na kumisi nzambe, nzambe yo leki bango. Nzambe yo zabo. Bongo soki na bimi ya yananga. Soko ningi singa na kokoya te. Makolo ko makasi lokola bifle. Alléluia. Na kokoya te. So boke ninga likonga, okomone kokota te parce que ye nzamba koma nguba nanga, azo yamba nyos. Pourquoi? Parce que nga nazo kumisa ye. Ye azo koma na mukumba ya kobatelanga. Bongo Bible lobi akomisa ka maboko na biso makasi na bitumba. Bongo soki na telemi na lobi moto kita ya ogosika. Soki na telemi na lobi ba demo bolungwa, ba demo bakokima makasi. Bakokima te ponga na za diapoli, bakokima pona za na nzambe oyo na kutana na ye. Alléluia. Yango na bien-aimé dans le Seigneur. Nalingi moko na moko toyeba ko contempler nzambe. Il y a la présence de Dieu dans ce lieu. Kaka na ngongo oyo eza na présence en nzambe. Mano azaki na ba difficulté. Mais moto ayaki malobo na tongo na lelo eza maloba eliki apona bato mususu. Ozo traverser bon moment compliqué kaka lelo ne sika oyo nazo senga yo ogumba mela nzambe. Obanda ko kanisa nzambe na makambo ya sala. Soko bandi ko kanisa na nzambe oyo makambo ya sala. Simba nango oko ye moko nzambe wana akomema yo ogumba mela ye. Obanda ko kumisa ye na malobe manoko yana motema na yo obandi ko kumisa ye. Alléluia. Tolingi to bonde la nzambe. Alingi avant au bonde la nzambe. Ande ko bayembi bo mema biso na moment oyo. Josué, je n'ai pas eu le temps de regarder Sabino Nzemoni boyem. Nzemo nazo sepela mikolo ya Michel ya. C'est quoi encore les chansons? Nzambe monene. C'est là qui est monté. Allah vous changer. Tolingi tolanda bayembi bambe mabiso nesika oyo. Nanzela maloba oyo. Banda kotala maloba nyonso zobima na nzembo oyo. Omitika na maloba wana avant fungola monoko na yo. Pe banda kotala na yo moko bamikakate nozo traverser na bina yo. Ezala makamuni ozo traverser. Obungisele kiate. Moto moko ayaka kotala bango na Egypte babelela kayete bana Israël basenga kateke nzamba ya kosikola bango. Bible lobi nzamba monaka passe na bango nde ayaka na Egypte. Asengi bango lobi boko bima na Egypte po boko ne kokumba melangai. Ye wana soka ye amimonisi na yo na moment zo traverser désespoir. Ye muto ko peso maloba kokumba melanzambe nesika oyo. Bongo soko kumba mele nzambe ko bima awa makasi. Okokoma makasi. Onzambe wana ko peso makasi. Soki nano yebi kolote ozotambo na via péché. C'est le moment nzambe na fungolo mis omona nzambe opesa motema ne pa ina ye. To telemi biso ba so sika tozali. Une attitude de prière.